Kimbangizi moye. Kimbangizi moye. Kimbangizi moye. Kamba oye. Kamba oye. Kamba oye. Kinshasa oye. Kinshasa oye. Kinshasa oye. Eunui. Embazie. Bilungu ya kului. Yangalala. Esengobi esengote. Kiese vonga kiese kui. Tsai vonga tsai kui. Na kumbo ya tatamo anape tatamo limo santo. Tolandi matei na biso. To bomba, to sale la pom koloana to bika. Matei oyo to yoki. Bile ya molimo nzoto pe eliaka molimo pe aliaka pe si biso makasi kolaksike biso tozali bana mapamboli ndenge tolandi nzela oyo Bamindele batunaka tata Simon Kimbangu. Kikolo Yesu akozonga. Nalonzoto nini akoya nango. Tata Kimbangu alobaki nini. Loposo mwindo. Kozonga ya nkolo Yesu nalonzoto ya loposo mwindo. Kuna na bayuda atonga kite. Au wanabiso atongi Yerusalemi yango wana. Ezali mapambo na biso. Ndenge. Kosonga ya nkolo Yesu mbala mibale na loposo mwitu. Zwa kipe ba témoignage mingi ezala bango ba mindele. Papa, Pablo Bacaré, que Jésus a zamo tout mouindo. Alors, ayakam balé le bosso, ayim balami balé, yamisa tu ezalimi ezalite. Yamisa tu kozala la nengini, o ezalike, akoya, Kosambi sabato. Wanande kuzala makasi. Wanande kuzala peya suka. Mokili kosamba. Me eza mokili te. Eza libanane. Biso bato ndeto kosamba. Yakuna lobi. Matei na biso. Tolandi yango kuna kolaksete bonzoto ezala moke to banda osala la molimo potobika mokilize kobeba mokilize koma na pasi biso na biso kaka ayawana nde kozala biso pasi Pour avoir un changement de présent. Ce qui papa a dit qu'on a tout bel, pour nous avoir l'imbissé. Est-ce que
ta masumu ekomi rouge makasi akolimisa bi akolimisa te akolimisa eza pe na Bible ke akolimisa mesui balobi tika tika libela oyo ezali na biso ntango kolimisi tozali nango epe ntango nkolo yesu akoya ndenge balobi na biso bomoi ya seko elakisi ke meme okufi soki osalelaki nzambe na bosolo liwa ezali ya kati na yo te seko ezali tozali boye bapasteur soki amoni moto akufi otia nzoto na mabele oyo wana basalelaka batiyo na maboko ya tata nzambe ntango liseko ekoya olamoki mbala moko motuna moko natunaki na baraza oyo ezalaki esalaki mpasi na bato kimwema meso obie laiswa biloko po nini kimwema meso kimwema meso elakisini omona na miso soki nzambe alakisi position na yo nyonso ndenge ozalaka ondimi na yo mpe ondimi te bokondima kaka kimona meso eza matata nchaso ye nzambe batindaka ye te ndenge bobongisa na bilaka na bino po ete komona kimona meso ese tozaya kobongama mabaku mikolo nyonso sikoyo ozokufa na miso ese kosepela malamu kutu ndayiswa mpo biso nyonso tokufi elongo boyo bakosekwa basekwi na bango kimangisimo ye ndayiswa nde yango wana biso nyonso tokufi mbala moko 3 jour boya malamu nde basekwi batelemi bakontinue mokili kimona meso ntango gere eyaka mpasi eyaka yo kotelema yeba kososola malamu avant koloba yawe yozali nzambe oyo bobongisa na bilaka na bino yango nde kosalema mpo bango bazokanisa kimona meso wana nde kolia komela nzoka nde eza na dimension mosusu spirituele kimona meso bizaleli ya moto nyonso ekoyebana sava olobi nini sikoyo tata yango tolobi ke nzambe batindaka ye te oyo bobongisa na bilaka na bino bokokisa yango nazomona mingi poison eza korenge mikolo oyo wi yango wana bayebisio ta mosala osalaka pozonaka bato kimona meso wala yo olingi nayiso bi kimona meso yawe reponse na biso ezali ete nzambe batindaka ye te oyo yo obongisa na bilaka na yo kokisa yango mpo soki biso tosengi na bonzoto ete ekokani na posa na yo te tobetisi yo libaku mpo ya misato kolo yesu aza na nzela